Virginie Manganga kolongwa côté Fally aza koya kokole Fally, eza lokola ozoleka na babureau. Comment ça? Kasi ya nalobi te, eza lokola ozoleka na babureau. Restaurant kaka bamoni mpe. Déjà oyo Virginie asali eza lokola atouche drapeau ya mboka na biso. Pourquoi nabi drapeau ya mboka na biso? Fally aza lokola président ya musique na biso ya Congo pour le moment. Wana ku totya totya tosala débat te. Bato bakofi bazali, bajibe bazali. Nalobi pour le moment, tozobeta masolo le passé te, tozobeta pour le moment. Biso nyonso toyebi, banyonso bayebi ke Ferre aza po Fally te. Virginie Manganga koya kokole Fally, déjà ntango ye moko apesi explication, na namonaki aza zoba, monaki aza zoba, monaki aza zoba. Alimbisanga mpona terme aza zoba. Pourquoi? Déjà na carrière na ye, déjà eza carrière moko déjà tantôt plutôt po bato ku baye na nsima ne baza na bastabilité koleka Virginie. Na ndenge Virginie asala émission bien, alataka kitoko, alobaka. Te, ayebi oloba te. Soki eza na bajournaliste baza bazoba, Virginie na Kisasa oyo mso aza deuxième. Et puis Virginie ti akóma na niveau ya koya kokanga famille na bilamba bongo. Hey, ya Virginie oya motema mabe, eh. Limbisanga mpenza, oza paa motema mabe yaya. Ti oya kokanga famille na bilamba, oyebi oleki combien de bureau? Oleki babureau ebele. Ezalaki restaurant. Te, à part restaurant naloba te. Non, Fally aza grand, aza grand star. Yoka, Fally aza Yo sale pute. Ah, maza pute. Ah, maza pute. Ah, maza pute. Ken Mpiana kaka oyo biso tu toyebi kuta finga ye. Virginie afarafara boye akolaki ye te bongo ke koleka légende lokwa Fally, azwa courage ana wapi? Ya Virginie, omoni bato nyonso baa na nsima no baotinda o wana, omoni mpe awa ozomeka baFally, faut prière makasi. So oza na vie de prière te, owumela te, je te jure, owumela te. Omoni ntango tosala likambo, faut ozala mpe na vie de prière, parce que nous là toza na biso na bagris-gris te. Oza comprendre? Toza na biso na bagris te. Fally, ce sont des légendes. Ya na mutu mosusu akotaka akisi mpo na Fally. Fally kuta ayebi ete, mais yakotani kaka akisi mpo na Fally. Siko yo ozoya koloba ntango okole Fally, eza okole président de la République, mais oza oza aza mutu moko fo batike mutakala aza bani. Siko yo ya mo ya mokuse ere okole Fally, ya basenga nde bazalaki wana, aza ndoki, basenga nde bazalaki. Abi Yorobo aza témoin na Amadou Jabir oyo abetisa. Nalobi soki kutu grand prêtre lokola ya Emeli alias Fally agangela ye, so grand prêtre lokola Fabregas, Fally alobela ye farafara, akola ye farafara, akola ye te. Ebongo kaka Virginie Manganga, simple journaliste ya antenne A oyo aza na mbongo te, na voiture ya mabe azotambola nango. Ah, boni boye ko, tozala mpe sérieux quand même. Eza kaka lokola oyebisi nga ke na mposa eza mpe eza oyebisi nga kaka ke Ken mpe na kole Ferre, ata kutu nde na ondima ngo te. Toka félicitation na Noela Madinga mpo aza hypocrite te, asololaki ndenge esengaka solola. Mpo ya nini? Ya des gens, biso bacongolais, so moto akufi tolingi topesa beloge. Moto akufi ando osala mabe, pourquoi pas tolobaka ndo osala mabe? Bosoko Noela Madinga, moto azali mbanda na ye, imagine moto abotoli ye mobali et puis azofaire souffrir ye, azofinge na télé, ala ye aloba bolamu ne mpo mpo akufa. Non, soyons un peu sérieux, tokosala mamu na sentiment te. Imagine soki ezalaki Camo Lopez azalaki na place ya Noela Madinga, peut-être alingi aloba triple Noela Madinga, parce que tomona ye moment mpenza akoinsaki Noela. Oyo Noela asali eza kaka mabe oyo Kamwa asalaki yango, Noela alobi. Donc voilà, mposo mpo alingi ane mobali ya Noela te. Noela mpe alingaka azwa temps te, alati bilamba na ye na TV mpo alobela kaka Kamo Lopez. Mais Noela bien se défoulé parce que babamba ye ke ye nde moto abomaka Kamo, alors que ye Kamo azalaki na baraki na bato ebele et puis alingi mibala bato trop. Esika akufeli eyebani te, bosi euta na famille na bango. Yo kasi babomaka moto facile, mpo moto abomo fo uta nao na famille te. Omona Gisele Fui abimi, abi mpo ani kofinga biso bafia nganda, biso toponana na biso. Kasi nganda eza mabe te. Nganda eza mabe si bakoli ti mpo nga kutu nde naza boye, nasali misu 30 ans d'âge, naomona na mokolo. Ebongo bango bazizeli baa na age nini? Nga naoke classe, naotala bango na TV. Oza na Poto, oza na besoin somba perruque ya kitoko na Belgique, na Paris, partout ozali, Vanessa Air Wig. Vanessa Airwig, tokotya numéro nde wana na se nde nakoloba boye nde de olekisa baperruque wana bomona basorte nyonso, baperruque ya kitoko, bacoupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Okosomba perruque na yo, okotya, okobima chic, okobima ngebungebu. Bonsoir, bonjour, bisika nyonso bozali, c'est moi Brown Cosmetic. Nazwi beaucoup de messages, bato bazotuna nga osalaka nini mpona teint ezala uniforme. Donc naye kolakisa bino oyo eza mafuta oyo nga moko nasalelaka, etelisaka, eza mpona teint clair, bagamme différent, eza caramel, métis, chocolat, mpona komaintenir kaka. Bacrème ya maboko ezali, bacrème ya balèvre rose ezali. Donc kohésite te kocontacte biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt. Mouah. Mesdames et messieurs, bonjour, bonsoir, tout dépend de l'heure à laquelle vous allez sur cette émission. Nous sommes toujours dans la période de bonne année, bonne année, meilleurs vœux à tous et à toutes. C'est bien moi, votre humble serviteur, monsieur le journaliste Barézi Baza, toujours dans le compte de vous informer, de vous apporter la gaieté, la joie, les actualités. Aujourd'hui, j'aurai le réel plaisir de l'avoir sur ce beau plateau. C'est une chroniqueuse aussi, une analyste avec elle nous allons essayer d'analyser sur beaucoup de sujets où ils ont suscité beaucoup de polémiques. L'affaire Virginie Manganga et l'artiste Fally Ipupa El Marabiosho et l'histoire de Noëlla Madinga. Et en passant aussi, nous allons parler de Héritier Watanabe, son concert STM et Ferre Gola aussi, qui nous ont promis pour ce 24, je crois, juin, à Robert Tapé Martyr wana troso apene ebele, parce que c'est une fille qui parle bien. Bon, c'est pas la rappeler ba analyse na ye oyo asalaka deux fois na ba différentes chaînes. Mais avant d'appeler maloba, laissez-moi dire un grand merci à cette grande équipe qui m'accompagne. Là, je vois Déo derrière la caméra, la prise de vue, son cadrage. Et merci infiniment à tout seigneur, à tout honneur, le patron beau gosse Yannick Chamba Godson, monsieur privé, bazwa nyonso batika yo parce que waka na concurrent te, boss mboka Yannick Chamba Godson, monsieur privé, merci pour tout. Et mon papouche Jules Mwanamputu ya Hugo Kamazi depuis Montréal, depuis le Canada. Merci infiniment à Shekina Vumbi Kitoko Petayo, Gaël Fundu, Maman Bonheur, bon retour déjà parce que kala tozozonga. Et merci encore une fois de plus à celle qu'on appelle Bébé Seignol, Bébé Seignol, Boni Bassangwa, Monica Makambo. Et merci à Papa Chris, famille Aigle, maman Joyce, maman Jocelyne, depuis les États-Unis. Clin d'œil aussi à tonton Jérémy dans la merveille, moi, la mamie. Maf, si tu es d'accord avec moi, font la pour dire bonjour et bienvenue, bonne année, Rolf. Bonne année, Barézi Baza. Bonjour. Bonjour. Bonne santé. Kani omona. Nayebisa. Toujours. Toujours chic chic. Vraiment, nde tolingaka kaka. Nayebisa. Un mot gentil na nyonso bazozwa bakor otala yo na Exemple Télévision. Ah, merci na babone nyonso ya Exemple Télévision. Merci aussi na Barézi Baza nde opesi ngai espace ya koleka na émission no, eza mpenza honneur mpona nga. Vraiment, merci beaucoup, Rolls. Sinon déjà année bandi bien mpona yo? Nde kaka tolingaka. Et à un moment donné, tomanda komona yo plus na baprésentation ya baémission, mais du coup ostopa, otika koka na yango te, otika kaka na baanalyse. Bon, en fait, moni biso toza bato tolingaka kosala mosala de vrai. Tolingaka te ke babenga biso, esa biso ke awa place ofo toloba boye to mpo toloba boye. On est quand même toza baintellectuel, toleka na babande de l'école. Donc moto akodirige nga te naya naloba boye, tandis que eza bongo te. Voilà les raisons, c'est ça. Mais ah, sinon on est là. Ah, sinon on est là. Voilà, sinon on est là. Rolls, tokota moment na vivre ya basujet na biso, masolo ya lelo. Nayebi te tobanda wapi. Bon, vite fait, tobanda na na Héritier Watanabe, parce que concert na ye déjà euta koleka la fois passée. Et tant que analyste, et tant que moto mpe olingaka musique, parce que nayebi ke yo olingaka ndule, orappeler na mwa oreille, Héritier Watanabe abeta Stade de Martyr. Mpo na yo, ezalaki stade moko ya concert normal ou ezalaki stade moko ya défi ya korelever contre bato mosusu? Bon, ezalaki stade moko ya défi. Moto na moto azoluka azala na concurrent na ye. Je vois, moni bahéritier aza pas mal en fait na musique na biso ya Congo. So tobika, tozoyoki te, tokosi. Donc tozoyoka Héritier, mais nga, mpo na nga, namonaki akendaki trop précis en fait. Trop pressé na sens moko boye ke ntango moninga atie yo oyembango. Tu vois, napesaka exemple a Fally Ipupa. Fally Ipupa va beta stade, asa déjà 5 ans après. Alobelaka mambo ya stade. Ça veut dire que azalaki déjà bien préparé et puis ayebi ke stade na osala yango mpe na osala yango. Eza te ke otie stade, oyeka boye. Vuluku vuluku kaka. Vuluku vuluku. Lelo tomoni ke eza échec, eza shit. Artiste. Mais oui, il faut toba quand même, toba vérité obi ke soki Héritier lelo asali effort te, toza na tokoki koperdre ye na musique na biso ya Congo. Na ndenge moto ayembi kitoko, alati bilamba na kitoko, puis stade bato baki plus de 65 000 personnes. Non, opesaka exemple moko boye. Omoni stade, soki omonika nde place oyo tosala émission, so toza nde toza 5 personnes boye, oyebi ke bavoix na biso ebima bien, toyokana. Mais so tokomi 50 personnes, ebanda obima neko. Wana sikoyo na ye par rapport ya son, parce qu'il y a des gens bakomi olobaka son ya Wata ezalaki bien. Les gens bayaki mpona Non, mais moi, j'étais là sur place, son ezalaki mpe bien. Napesi exemple yango, eza normal. Bato baotalanga na exemple TV na ye te, so bakocontredire nga. Ndako so boza 5 personnes, maloba boloba ekoyokana bien. Mais so bokomi 50 personnes, ekebanda kobima neko. Tu vois la différence ya stade ya Fally na ya Wata, c'est ça. Ozo comprendre, bainstrument wana Wata atiaki, c'était bainstrument le même Fally atiaki. Donc boloba na nga te ke son wana ezalaki mabe, parce que soki lelo son Fally ezalaki bien te, parce que y avait plein de gens. Donc bato basala bazalaki plus de 100, 120 000 personnes. Donc yebaka son ebimaka neko. Mais Héritier asali moins de 50 000 personnes, donc c'est normal. Ça va bien. Donc c'est normal, ça bima bien. À côté, on réfléchit bien. Ok, je comprends. Voilà. Donc, vu que Fally, bah, les cas qui débordement. Débordement, et ils la son et ils a toujours étouffé. Et comme à moi kilo. Voilà. Mais Héritier, son foyer qu'on a, parce qu'il y a des ma vie des alaki. Il faut dire quand même la vérité. Héritier asali 60 000 personnes te. Toza na sentiment te. Pour ça tozoko tozoloba ke asali plus de 65 000 personnes. Wana eza tolingi artiste te. Faut topesa ye force, parce que à la prochaine ntango osala mosala, asala mosala comme il faut. Et puis Stade de Martyr ezalaka likambo ya santé. Stade de Martyr ezalaka likambo ya plein. Ezalaka bongo. Stade de Martyr eza likambo ya santé, parce que dis-moi, Werrason avait fait Stade de Martyr, soni nabetaki, JB na soni abetaki e nakociter so na Bebe Tsanda. Bebe Tsanda asalaki plein na nzembo mibale, Bebe Riko et puis na nzembo wa mosusu so ezokimanga na motu. Et puis bozoloba ezaki makambo ke mosusu asali 2 ans ya carrière, soki 7 ans ya carrière, mosusu asali soki 15 ans et tout. Yebisanga, Bebe Tsanda fe asalaki combien na carrière po atondisa stade? Mais Héritier, c'est un garçon encouragé. Deux albums sur le marché, des disques. Tout ça, faut kozala organiser. Ça eza babiloko eza, faut kozala organiser. Omoni, mpo bato baya stade, ezaka mpo bato ezaka moto asimba kisi te. Kanga data leo na biso, Moïse Mbiye otondisa Stade de Martyr. Oh. Pasteur pa aloba ye mpe fa kota mama. Te, yango nalobi, soki abeti Stade de Martyr, Aotondisa. Aotondisa Stade de Martyr. Ya solo. Kanga data lelo. Ok, tokangi yango mpenza mpo émission etikala, pasteur ye moko mpenza bakotala. Ok, ezosala mpenza bien. Mais sinon, on peut dire que parce que Héritier a lancé l'émission sur deuxième date abi le 27 août aozonga sur stade ya 2023 oyo. Nga Pour toi, on peut dire nga na quoi? Opekisa ye, il faut se préparer. Oh, mais on attente janvier titokoma août, 6 mois na Mpe ezaka ya tembe. Omoni Nzambe, eh? Nzambe alingaka tembe te. Omoni motu so asali eloko Mama, ndeti olati Nzambe aza te. Zela te, olati bakupe no ya bien, motu mo azoyoka Eza bazara. Bazara na yo boye, esali yo propre, esali yo mpenza garçon. Et puis motu mosusu kuna alingi mpe alata yango. Est ce que ebimisi nde ebimisi boye? Non. C'est ça. Eloko na eloko ezalaka na temps nango. Tokosa teke na musique Nzambe azalaka te. Dieu est partout. Na makambo tu tosalaka, Nzambe ayebi. Donc mpo na nga, aza trop pressé. Donc alinga asala eloko moko calmement mpo enuire carrière na ye te. Omoni lelo biso nga nakomi kobenga Héritier espoir ya bana Wenge. Mais lelo achanger langage mpe ya bato ya Wenge. Toza lalalalalala, omona bémission esala bawenge ezala ya kokabwana. Ok, mais aza dernier fils. Te, aza dernier fils te. So tobi aza dernier fils, seke toza na biso kaka baignorant. Oh, mais ye déjà bavalida ye, Watanabe dernier te. Fils. Kasi te, bavalida ye naki motema mabe. Mpo na logique des choses, Wata aza dernier fils ya banani? Mpo na Wenge 4x4 azala te dernier fils. Ferre Gola oyo biso tu toyebi, Ferre mpe ye munda aza, nayebi ke ayemba na ye na Wenge 4x4 te, mais tellement azalaki na barep, on peut dire que il est Na dernier fils. baconcert mosusu mpe tomona mona ye mpe batema kotomona bablaise. Ah ben oui, surtout na concert babeta na quartier ena Kizinga, tomona mpenza kie artiste moko apparaître na Wenge 4x4. Donc tokozala te mpo tosepelisa Héritier baka aza dernier fils. Non, aza dernier fils te. Tokoloba eza kaka bafanatique ya Wenge nde peut-être. Te, eza bango moko mpe bakolo Wenge nde bakotisi na confusion. Amoni teke yango basala tondisa stade te. Amoni teke yango bango batie na shita tondisa stade te. Donc naolinga kozala focaliser mingi na mambo Wenge te, mpo tobimisa mwa bavérité trop, mais yango nde esali ke shita Héritier. Donc on peut dire que Wenge mobimba mpe nde ezalaki wana, banda kosala babiloko lokwa tindika tiakala, bazosala lokwa bazolia, me baofula mpo Te, omoni, baregi baza lelo tokotia, totie 100 ya bafan ya Congo nde totie ya 100. Wenge eza su na bafan te. Pourquoi na bi Wenge eza su na bafan te? Parce que bafan na baJB na baWera bakoma bapapa mpe ce sont des responsables, bakendaka misala, bana babana batindaka na classe. Mais baFerre wana na baFally baza na bafanatique, c'était nous, toza biso, toza à la mode, toyebi ke faut tokeyoka Fally, faut tokeyoka Ferre. Génération ya bango eza nano. Génération ya bango ezali, ce sont bato baobotama ya sika, bana baokola, baokuta baFally, baoyoka baFally. Donc toloba te ke bafan wana nde bango babengai bafan wana balingai baya otondisa stade Martyr, parce que bango mo basalaki plein te. Bango moko na nde basanganaki bango nyonso. Oyebisanga ndenge JB azali na kala na ndenge Wera azalaki, mais faye babuka stade de Martyr, po Wera ye moko alingaka buka stade de Martyr. Mais lelo basala 80 000 place te, toloba mpenza vérité. Montre eza mama gouvernement mpe ezopekisa vu badégâts esalamaki trop na oyo aFally. Yango wana bapekisa mpe Wata, baboyaki asala au-delà, débordement ezala te. Soki Wata bapekisaki ye asala au-delà te, asalaki conférence de presse, alingaka aloba na bapanzi sango. Pourquoi alobaki yango te? Stade eza batia 80 000 personnes, l'état kopekisa te. Soki l'état apekisaki, fallait asala communication nango avant. Mpe pelouse et tout. Te, pelouse moni Wata bapekisaki ye pelouse. Soki nga nazalaki, soki moni nga zonza na kati ya bureau ya Wata, ndenge kuna longola mambo ya pelouse, mpo nini elingaka kosauve ye? Pourquoi elingaka kosauve ye? Totalaka mpo toyebaka moto aza na bafani, toyoka yango na monoko ya bato. Eloko olingi olakisaka moto aza na bafani ebele, ozomona baWata baza na bango na bafani. Maintenant bakomi na majorité ya bafani te nde bamisu baza na normalement. Oloba bato baoraisonnaka mpenza, nayebi te so baocontredire nga. Voilà, donc on ne peut pas rester là, mais sinon, quel est le conseil pour peut-être l'artiste pour la confiance aller dans cette Pressé ezala mabe. En tout cas, aluka abongisa nao makambo et puis asala. Toboyi lelo bango obenga ingénieur de son, bango obengi moto ya balumière, bango déjà c'est ridicule. Ah, donc déjà c'est ridicule. Nga naza na posa, voilà, nga naza na posa la prochaine ntango akobeta stade de Martyr, bato baya na expliquer oyo ke eza mpo bato bazalaki moke, yango son ebimaki. So bato bazalaki ebele, son Totie na kote son mabe, totie na voix na ya artiste ye moko ayembaki kitoko. Biso nyonso toyebi ke aza bon chanteur. Koyemba eza nango, eza nango problème te. Olingaka mpe banzembo na ye? Ah, bien sûr. C'est l'amour, Gombe na Gombe, la cayotte, komeka kuta. Moni ke nalandaka mpenza musique, donc ozosati nalandaka musique. Voilà, veuillez m'excuser. Donc ex Ross, je vous signale le bateau boyo ozwa biso sikoyo. Ferre Gola mpe annoncele biso stade de Martyr pour ce 24 juin. Bon, mpona Ferre, kaka Ferre akozala na risque to comme mpa akozala na risque te. Bon, ndeti na ngai nazosouhaite atondisa mpo alongola mwa soni wana ya Wenge, mpo babeti bango mpe trop, ozo comprendre. Mais ce que mpoka affaire atondisa stade wana, faut azala mpe na stratégie et puis faut azala na bamoyen oyo eza confort, oyo eza ke oyo ye moko aza nango na avatalela mpe baproducteur. Eloko ekonta na stade de Martyr yango wana. Surtout ça, parce que Héritier Watanabe, tozalaki na ye, abi kobeta stade eza lipa na nguba te, lipa na nguba te, plus de 600 000 $. Ah voilà, c'est qu'il faut ozala na bamoyen et puis il faut stade de Martyr ezala kaka bamoyen na banzembo eza na succès. Ngai na kolinga Ferre Gola va beta stade de Martyr, abimisa Dynastie. Dynastie wana bato bakoya. Kifuelele. Te, wana eza eloko te, wana eza décalé te. Ferre, c'est un chanteur, faut toyeba nuance. Bapolémique ekomo, babio ka nzembo moko wana, so moko ka ya Ferre, mais inge kunda formule c'est aFally Ipupa. Non, wana faut toloba bien, wana eza bato oyo balandaka musique bien te. So tozoloba boyo yango mo tozokomisa bango plus de plus en plus faible devant Fally. Ozomona artiste, faut koyeba kopesa artiste mpenza ke position azali mpo ayeba ke natomboma to naza ya kokita. Ozo comprendre? Nga namoni Ferre Gola so abimisi Dynastie, pourquoi pas tondisa stade de Martyr? Mpo lelo na Kinshasa awa bafani, so tolobi ke bafani bazali, toyebi mpe bagaulois bazali. Et puis bagaulois bakoya na tembe mpo ke artiste na bango akoya te. Nga na kopeseka na babonne chance et surtout alongwa na badistraction. Ase concentrer. Ase concentrer parce que et basala mpe promotion ya Dynastie makasi pour que bato bakanga banzembo ezalaki. Sikoyo mpo basala promotion ya Dynastie, faut balongwa kaka na polémique. Faut balongwa kaka na polémique, mpo nga namonana te grand prêtre lokola Gims avandi mpenza boye, avandi na motu moko na fauteuil na ye, baobeta lisolo ya buba, emoni ke esimba te. Sikoyo biso bamusicien so bacongolais, omona mpenza ke grand artiste moko boye aza na nkombo, avandi mpenza, baobeta lisolo moninga moyo avandi, et puis balekisa na internet. Wana eza babiloko oyo ekitisaka baartiste. Là, tu as raison. Ouais. Voilà, bonne chance à toi, l'artiste Ferre Gola. Jésus de Nuance, yo toyebi ke mongongo bilanga loyembo Dynastie mpe eza na banzembo ya bien. Malgré tout, Dynastie yango mpe mbutu mbutu sele yo kuna babile. Sele yo, c'est un hypocrite. Ye nde moto aboma Dynastie. Sele oyo alingaka réussite ya bato te. Songo azali Ferre nde dana longola ye na Dynastie. Comment ça? Nde dana longola ye mpo abakisa mpe un plus te, po ye moko mpe banzembo abetaka esimbaka te. Bongo abakisa un plus na nini na Dynastie? Bauti osala toye toye kombe kombe. Ebetaka wapi? Voilà, ebetaka. Eza bavues ebele na YouTube. Bavues ebele na YouTube mpe biso mpe toyoka. Toyoka banda suka na 1 million, akoma ya kokoma na 2 million te. Puis 1 million wana, bato basali bakomi eza ce sont des warriors. Est ce que ye aza na bafan? Mais peut-être bato ebele basepela bango na musique na ye te, soit peut-être yo mpo otala no musique aselo yo te, mais oyeba peut-être banews ne. Te, na otala nde nini? Banda tokoyimi wana nde toyebi. Sikoyo totala ndeni mpo toyebi kakoma na ye porte parole, toyebi kakoma na ye na bafutilité. Voilà. Vraiment. Voilà, donc merci beaucoup, Rose. Nous avançons petit à petit. Mais otalaki émission sortie médiatique, il y a Noëlla Madinga, Madi Love, oyo aza mopanzi sango, ça fait beaucoup des années. Oyo alekaka sur la média te, abimi, ebimisi et nécessité ba émission net ebele ya ebele. Moto na moto azo comprendre makambo Noëlla alobaki à sa manière. En tant qu'analyste, yo comprendre no émission ndenge? En tout cas, félicitations na Noëlla Madinga mpo aza hypocrite te. Asololaki ndenge esengaka solola. Mpo ya nini? Ya des gens, biso bacongolais, so moto akufi, tolingi topesa baéloge. Moto akufi ando osala mabe, pourquoi pas tolobaka ndo osala mabe? Na bafamille na biso toza na bandoki mosusu, tokufa, toyebi ke ba bandoki. Ovanda mpe boye, eh, noko na biso nazalaka grande sœur makufa, toloba yango mpona bosoko. Noela Madinga, moto azali mbanda na ye, imagine moto abotoli ye mobali et puis azofaire souffrir ye, azofingi na télé, ala ye aloba bolamu ne mpo mpo akufa. Non, soyons mpe sérieux. Tokosala mamu na sentiment te, tokosala mamu na sentiment te. Noela Madinga alobaki oyo eza kati na ye, abimisaki oyo eza kati na ye, akosala hypocrisie te. Voilà. Donc toi, tu encourages. Bravo. Mais le fait est nécessité Michel Belé, bandeko mosusu na ya poto na ya Kisasa bakondane Noela, babi jamais okosala bras de fer na mowei, et surtout ke mobali yango mpe akufa. Baza bahypocrite, ce sont des hypocrites. Bato basala mama kobatana batama, baza bavrai te, baza bavrai te. Mpo nga nde naza boye, ata songo azali na place ya Noela Madinga, naloba la même chose. Oyo ndenge alobi, ndenge nga na koloba. Comment ça fait-il moto ozali nde na rando opo akufi, okeloba bolamu ne? Imagine soki ezalaki Camo Lopez azalaki na place ya Noela Madinga, peut-être alingi aloba triple Noela Madinga, parce que tomona ye moma mpenza akoinsaki Noela. Ozomona bolamu ya moto ezalaka te. So akufi, faut tobaka mpe mabe ya motu. Parce que tokoba lelo, faut bato batambolaka bien na vie pour ne pas babeta lisolo no na ndenge mabe soki oza te lobi. Ah, kasi voilà, yo tobaka tosala bolamu po ebotela biso bolamu. So osali mabe, ebotela mpe kaka mabe. Donc wana elobaka ke oyo oyo Noela asali eza kaka mabe oyo Kamwa asalaki yango, Noela alobi. Donc voilà, mpo so mpo alingi ene mobali ya Noela te, Noela mpe alingaka azwa temps te, alati bilamba na ye, ye na TV mpo alobela kaka Kamo Lopez. Mais Noela bien se défoulé parce que babamba ye ke ye nde moto abomaka Kamo, alors que ye Kamo azalaki na baraki na bato ebele, et puis alingi mibala bato trop. Esika akufeli eyebani te, bosi euta na famille na bango. Yo kasi babomaka moto facile, mpo moto abomo, faut uta nao na famille te, ou soit faut bapesa accès, po faut soit oza na lien moko boye. Kaka boye moto akobomo te. Ka ndeti ngai naosala na ngai na YouTube boye, moto moko alinga ngai ta ya bomi ngai na YouTube, esimba te. Il faut azala na balien moko boye, aluka place ya kokota. Donc voilà, toko raisonner lokola babete te quand même. Donc Noela Madinga, courage, courage. Donc vraiment. E Manike mpe azolela, abikamo mpe alala na babia. Ah voilà, Manike, ce que Manike, la voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Parce que Manike déjà ekomi ebele, donc ça veut dire que misusu mpe baa na nsima Manike oyo base plaindaka na kombo Kamo Lopez. Siko wapi mabe ya Noela Madinga? Na bato bakoma kofinga ye, tomona ye Gisele Fui abimi, abi mpo ani kofinga biso bafia nganda, biso toponana na biso. Eh, kasi nganda eza mabe te. Oh. Nganda eza mabe si bakoli te, mpo nga kutu nde naza boye, nasali misu 30 ans d'âge, naomona na mokolo. Ebongo bango bazizeli baa na âge nini? Nga naoke classe, naotala bango na TV. Mais bango baponana na bango, baponana na bango, entre bango na bango. Te, baponana na bango te, baponana na bango bafamille ba eh? Bolimisa mpo na terme na ngai naloba, mais naloba ko eza te, mpo YouTube bango bana bango kokangisa bato mpo kaka convocation. Donc déjà kosangana liboke, bafille oyo baza déjà na âge, ezalaka mabe. Ata kutu soki Noela Madinga alobaki te, mais bayebaka eza na bato mosusu mpe babetaka masolo yango na sese. Donc c'est ça. Genre ke mobali moko akolinga fia ekiri te, heure nyonso ozalaka na nganda, heure nyonso kaka castel. Kuna nyonso castel, ozoleka babara nyonso, ozosumbasumba bamidingi na bacastel, donc déjà ekitisaka bafille. Donc c'est eza légèreté moko boye. Bafille mpe soki ozomela masanga to kosubasuba to mpe. Ah, donc banganda nyonso ya Kini bayebi bino. Donc boporte na bino Noela Madinga rigueur, ata alobi ne ka ba histoire vrai. Donc voilà. Donc voilà, tozokende mpenza molongolo, ekosala trop bien. Donc bafille baévite mpenza trop de nganda mpona Nga nakenda na mpe nganda, mpo nayebi ke bato baolanda nga na commentaire misusu, babenganga mama nganda. Nakendaka na nga, mais nakendaka te. Ozalaka na ekiri te? Non, j'ai des amis. Non, j'ai des amis, j'ai des potes oyo baza mpenza ke totambola bango baza, mais tokoki kokóma 10 te. 10 ekomi nini? Babenga yango nini nini? Oyo babama basala nini, likelemba te, nini te, moziki. Oyebi ke bamama moziki bazala bamama balégèreté, oyebi? Ah. Non, biso vérité. Mama moziki bayo tombokelo. Te, batombokela ngai te, mpo baporte ngai te, tozoba ba histoire vrai. Bazala na légèreté ya nini? Bazala na légèreté, so olandeli bango, bazala na mibali na ndako, et puis bazalaka mpe na mibali libanda. Mibali ya mwa bapasha. Ya bapasha libanda. Sikoyo oyebisanga, wana baza basi mpenza ya kilo. Mais nyonso te. Par exemple, la majorité, la majorité, ça veut dire que baza ebele. To porte biso Noela Madinga rigueur te. So omoni moto aleki aye ocontredire Noela Madinga, c'est que azalaki na problème na ye moko boye oyo ezalaki na se. Mais sinon nataki émission ya Noela Madinga, aza kutu mayele makasi. Aza mayele makasi. Nalandi baémission nyonso asali na poto, nga bi bravo. Nga po pada bi place nafandi, nga bi te, fo nabakisa bamayele, nakoma lokwa mwa mwasi oyo. Abi bachroniqueuse ebele baviola bapatron bachaîne, me bakosoba. Akosi te, vérité ebele. Abi surtout na Mirador. Ebele kuna, bao basala kuna, baleka mpenza tata ebele. Oh. Ebele. Se makambo mpe toyokaka oyo ebimaka mpona bato, ezalaka mpe makambo ebele ya solo. Eh, mais mwasi nyonso so aza na compagnie, soki aza ndenge ya bien, okita omata, so directeur alingi oyo te, seke PDG. Donc eza yango logique. Ata na baeglise ekoma, ata na baeglise ekoma, so pasteur amoni fille moko boya bien, soki diacre alingi te, yebaka pasteur aolinga. Mais kuna eza makambo ya Nzambe. Te, makambo ya Nzambe oyo nyonso tosala na mokili yango mpe ezalaka na église. Eloko ya sika ezalaka te, tokutango na Bible. Ah. Merci beaucoup Ross. Donc quelque part mutu na mutu akopesa point de vue na ye na ndenge azomonela makambo ndenge ezokende. Donc bayaya oyo bateniaki peut-être Noela rigueur, tomona baya Gisele, ya Gisele atomboki, aye na mutuka, azotokatoka mingi, mais azolobaloba kaka. Bato mosusu babi o te, ifaki akende. So babambi libanga oyo atiaka ai, seke eza ye. Babi Noela ye pasaka nganda, bato banda koke kuna. Obibi asalaka nganda, ça veut dire que asali entreprise, eza place ya mosala. Noela baobenge trop prétentieuse, orgueilleuse. Te, aza orgueilleuse te, po azoba français bien makasi, baccent aza nango wana, yango nde moi bakomisi orgueilleuse, voilà. Mais peut-être famille mowei bayoki mpasi po te tomboki. Te, mwana bango atambola ye mabe. Marlin Kasanga yabi Noela asali mabe, alongoli considération nyonso apesaka ye. Bama Marlin Kasanga azabi. Félicitation Noela Madinga na ndenge oza no vrai, olobi makambo no ya voilà. Voilà, merci beaucoup. Tokota na parenthèse oyo ekoningisa mpena mokili: Virginie Manganga contre Fally Ipupa. Rolls, oyokaka Fally Ipupa? Nayebi oyokaka mpena Fally Ipupa, poso babi wanda oyemba, oyemba. Donc nayebi te soki depuis nzembo nini ti nzembo nini ti album nini, mais kotala Virginie, mopanzi sango monene ya Kinshasa, Congo, kokende kokole grand artiste étant que Fally Ipupa na Côte d'Ivoire. Déjà, mpo ozwa masolo ya Virginie, oporte yango au cœur, okomisa yango vrai, fo ozalaka moto oza zoba to oyebi osala analyse te. Comment ça? Nga na osenga nango na bato na orépondre na nga, na osenga na bato bakende na internet, babeta Virginie Manganga, bamona bémission nie nyonso et puis bakomipesela baréponse. Pourquoi bakomipesela baréponse? Déjà, Fally aza artiste moko ya pampamba te. Oza comprendre? Aza artiste moko ya pampamba te. Déjà, Virginie Manganga kolongwa côté Fally, aza koya kokole Fally, eza lokola ozoleka na babureau. Comment ça? Kasi wana lobi te, eza lokola ozoleka na babureau. Restaurant kaka bamoni mpe. Déjà, oyo Virginie asali eza lokola atouche drapeau ya mboka na biso. Pourquoi nabi drapeau ya mboka na biso? Fally aza lokola président ya musique na biso ya Congo pour le moment. Wana ku totya, tosala débat te. Bato bakofi bazali, bajibe bazali. Nalobi pour le moment, tozobeta masolo lepasi te, tozobeta pour le moment. Biso nyonso toyebi, banyonso bayebi ke Ferre aza poids Fally te. Tokende na ndenge polémique te. Nga na obeta masolo eza ke tozoba baréalité. Ferre aza sous poids ya nini, ya Fally te na nini. C'est un bon chanteur, ayembaka bien. Un bon chanteur, c'est pas mauvais, mais fait la musique mpo biso toyoka et puis misala emonana. Voilà, c'est ça on appelle les musiciens. Eza kaka koyemba. Toyebi combien de chanteurs bafanda na ndako, bayembaka, bayebi oyemba makasi koleka baFerre wana, mais ce sont pas des musiciens. Voilà. Déjà, Virginie Manganga koya kokole Fally, déjà ntango ye moko apesi explication, na namonaki aza zoba. Alimbisanga mpona terme, aza zoba. Pourquoi? Déjà na carrière na ye, déjà eza carrière moko déjà tantôt plutôt po bato ku baye na nsima ne baza na bastabilité koleka Virginie. Na ndenge Virginie asala émission bien, alataka kitoko, alobaka. Te, ayebi oloba te. Soki eza na bajournaliste baza bazoba, Virginie na Kisasa oyo m so aza deuxième. Ah, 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 Rolls. Aza deuxième. Parce que émission chaîne monene lokwa Antenne aya engagé Virginie. Nalobi e bongo, Antenne evai naoka na baamateur te. Ah. Ah ben, je te jure, Antenne evai naoka na baamateur. Bajo kaka bengeli baleka kuna. Eza problème te wana, eza époque mosusu. Nga nazo bamoni Virginie aza zoba parce que ntango ozopesa explication ke non, nabundi na artiste, yebisanga grand personnalité lokola Fally, ata soki Virginie babotolaki ye téléphone soi disant. Babotolaki na sac. Voilà, bato balingaki kaka bafilme ata baivoirien parce que Fally aza déjà influent kuna. Eza lokola ke aza na mboka ndenge ya Kisasa. Yebisanga, na Kisasa Fally abundi, bakofilme ye te. Impossible. Et puis Virginie ti akóma na niveau ya koya kokanga Fally na bilamba bongo, hey, ya Virginie oya motema mabe, eh. Limbisanga mpenza, oza paa motema mabe yaya. Ti oya kokanga Fally na bilamba, oyebi oleki combien de bureau? Oleki babureau ebele. Ezalaki restaurant. Te, à part restaurant, naloba te. Non, Fally aza grand, aza grand star. Yoka, Fally aza Yo sale pute. Ah, mais aza pute. Ah. Aza pute. Ya reproche. Te, aza pute. Pute te. Yaya, Ken Mpiana kaka oyo biso tu toyebi kuta finga ye Virginie afarafara boye, akolaki ye te. Bongo ke koleka légende lokola Fally, azwa courage ana wapi? Ya Virginie, omoni bato nyonso baa na nsima no baotinda o wana, omoni mpe awa ozomeka baFally, faut prière makasi. So oza na vie de prière te, owumela te, je te jure, owumela te. Omoni, ntango tosala likambo, faut ozala mpe na vie de prière parce que nous là, toza na biso na bagris-gris te. Oza comprendre? Toza na biso na bagris-gris te. Fally, ce sont des légendes. Ya na motu mosusu akotaka akisi mpo na Fally. Fally kuta ayebi ete, mais yakotani kaka akisi mpo na Fally. Voilà. Sikoyo yo ozoya koloba ntango okole Fally, eza okole président de la République, mais oza oza aza motu moko fo batike mutakala, aza bani. Oh. Eh ben oui, faut aza motu moko fo batambuse. Comment kosimba motu président ya musique ya Congo pour le moment? Aza na mission de référence, ayamba bawaze quoi. Te, mission de référence oyo ezali oyo ngai nayebi, oyo ka Wata humiliaki ye, yango wana nde mission de référence na ye. Oyo mpe bato esengeli ba omo te. Sikoyo akomi otalama mpo aza yaya mo ya zoba. Ayebi kosala mission te. Et puis tika kolota Fally, mpo Fally ndenge aza wana, akalikilaka ne basi ya mikuse lokwa yo te. Fally alingaka balongue jambe, babukarame mpenza. Donc alingaka mwasi aza lokwa américain. Sikoyo ya mo ya mokuse ere okole Fally ya basenga nde bazalaki wana, aza ndoki, basenga nde bazalaki. Abi Yorobo aza témoin na Amadou Jabir oyo abetisa. Nalobi soki kutu grand prêtre lokola ya Emeli alias, Fally agangela ye. So grand prêtre lokola Fabregas, Fally alobela ye farafara, akola ye farafara, akola ye te. Ebongo kaka Virginie Manganga, simple journaliste ya antenne A, oyo aza na mbongo te, na voiture ya mabe azotambola nango. Ah, boni boye ko, tozala mpe sérieux quand même. Eza kaka lokola oyebisi nga ke na mposa na mpe eza oyebisi nga kaka ke Ken mpe na kole Ferre, ata kutu nde na ondima ngo te, mpo akoma wana eza babureau ti okoma wana, okole mutu wana, osala nini? Donc okoma kuna ndeni. Non, Fally nde sikoyo, est ce que le fait kaka Fally alongwe mpe ezalaki apusani pembeni ya Virginie, ekozala mpe vrai? Déjà Fally aza sportif. Bon, kokóma kopusana pembeni eza nango logique. Fally ndenge azala soki te ayaka kipaka kokolo. Adésactivé. Te, adésactivé te, active kusu makasi. Mpo ya nini? Tala kaka ke moto aoleka na ye, yo ozofilme ye. Nga nga mpona ndima mambo, faut Virginie aya na bavideo to baivoirien oyo bazalaki sur place et notre producteur oyo azalaki wana mpe, producteur ya monene azalaki wana mpe, akoki kozwa mpe snap. Ozo comprendre? Voilà. Botika kolalela kolatisa Yorobo chapeau moko boye, casquette moko boye, ke Yorobo amoni makambo wana, akoki koloba te. Non, Yorobo avait vu rien du tout. Bato bamenace, ce sont des Ivoiriens. Mponi koye kobebisa image artiste? Fally na la police, bainterpellé. Bakenda wana Fally na la police te. Pour te dire, batuni Fally pa bapolicier: «Tu connais la fille?» Fally abi: «Namonaka ya finga nga na internet.» Ezalaki kaka na nini o Fally na Côte d'Ivoire aza roi. Ese bocomprendre te, aza roi. Bomemi nde nini? Bango balingaka Fally koleka biso. Biso bakongolais toya motema mabe, moto aosala fierté na biso. Mais yebaka, Virginie, okati drapeau Kisasa nde okati drapeau Kisasa bongo, il faut okóma na bobangi et puis il faut beaucoup prier. Kolanda te, kolanda te bato baa mofinuku no bongo, baa na baprotection. Ozo comprendre? On peut dire batindaki émission. Ah, wana mpenza eza kabane mo bien préparé, bien préparé. Donc elongi ya Virginie mpe boye na kotala boye, aza déjà wario, 100 wario. Donc ozomona moto aza mpenza, azalaka na posa artiste wana, azala proche artiste wana. Toza émission moko abaki azala na besoin yamba ya makaka ye na plateau. Yango moni nalobai na bino, bokota na ba na biso na ye, bokocomprendre ce qui est Virginie Manganga. En tout cas, déjà Virginie Manganga oyo eza déjà obebisi carrière na oyo yaya mabutu ebebi, mpo bawario baza ebele koleka bafa na bato. To déjà moto akolanda so émission naza te, bawario nyonso baomona chaîne ya Virginie, antenne A. En tout cas, bozapango, bolinga koyoka te, mpo aza na eloko ya malonga koloba te. Ayamba Watanabe, ayamba. Wana eza humiliation. Ayamba Ferre. Est ce Ferre kutu baquestion batunaki ezalaka bongo bongo te. Bato baquestion bongo. Afia la Taylor, eh, la brésilienne, bon séjour na kati ya Kisasa, master na ngai. Ah. Virginie Manganga, yamba Koffi Olomide, s'il vous plaît, je te rappelle. So otali émission yamba Koffi, omonake abima zoba. Azala IFASIC. IFASIC eza elo te. Moto mosuku takosala niki journalisme te, maleki moto atanga na IFASIC. Yo kasi bato bakenda baklasse, bango tu bazalaka mayele. Bato ebele balekaka na te wana, so esi akoma ta lettre na français, akokoma te. Baza ta ebele, omoka so batiaka ata lettre na français, ebele balongwa bajournaliste. Comment ça fait un journaliste ozobake okole moto aza influent koleka yo, et puis ozopesa baargument oke na kole, naningisi ye, natindiki ye? Donc totindiki ye wana, bagarde corps ya Fally bazalaki te, et puis bato na flat wana bazalaki te, bozalaki kaka bino mibale. Côté la pena na rejoindre Fally mpo bato oke ku conférence de presse na ye, bovide conférence mpo bozwaka photo etu etu, mais likonzi protège wana ya vie na biso kukuli yo ndela. Ah, merci. Omwana loboko ezosala boye, likambo nini? Omoni nde ezalaki nyonso, Virginie akolaki Fally. So akolaki Fally, balingai babambe mpenza, tongai tokabukani buka mpo balingai babeta ye, et puis bato balingai babete. Loboko aFally osimi kaka boye, Fally. Alobi te eza babureau te, eza lokola oleki babureau, ozoya ti okomi na présidence. Soko ba premier ministre gouvernement ozoleka, okomi ntina président alokole, président oningisi ya Virginie Wandoki aka moteya mabe. Vous avez aigri, franchement c'est pas du tout gentil. Ah, Fally, moto aza banzembo ya succès, Mayday, Mayday. Et puis formule 7 ya Fally. En tout cas. Kasi tokocritiquer album yango, bamiso babi monotonie oyo eza wana. Te, monotonie tolingi yango. Pourquoi tolingi monotonie? Bon, nalongola, naza warrior te, hein. Po ya des gens babenganga warrior. Omoni musique na biso ya Congo, so déjà nzembo ebimi, toyeba yango ata na bato ya libanda. Biso noko bacongolais te, tozoyeba yango na bato ya libanda nde bazoyembela yango. Formule 7, album a Fally eza album réussi. Eza critique te. Namoni kutu critique te. Bon, loba critique kaka parce que so mpe nasali critique te, seke naa na ramu nalingaka mpe musique te. Critique ekozala kaka omoni générique nde tobandaki kos'attendre, générique eza bato bayebi déjà Fally afutaka na ye na bagénérique en fait. Te, bagénérique eza ebele ya bien. Oyo Fally abeta bagénérique ebele, babloquer, batokoso, banini, abeta bagénérique lokota mpata wana, eyebisanga ntango moko to yango. Omoni biso bacongolais tolinganaka te. Omoni Fally, faye tosangana, tosimbi, topousser Fally ake liboso. Y compris bamusicien mosusu. Y compris bamusicien mosusu. Bamusicien tellement baza mitema mabe, bazolinga bazwa bato baa na se, bakomisa bao bapoids lourd. Ok, avant koma lokwa Fally, il faut banda na fondation. Et puis otongi ndako. Yo ozotonga ndako, osali fondation te, ekuya nango, parce que obuni bamisusu basali nini, bakwei. Donc Fally aza pour le moment aza numéro 1 ya musique ya Congo. Wana eza ngambu nalobi, soki bato tembe esila. Donc soki lelo tobiki Fally abeta stade, omona e mosusu kaka nzembo moko ya Mayday wana, batie kaka flash disque, batie stade de Martyr, Fally aza na ye te, m sous 70 000 personnes baokota, je te jure. Po ozoka vitesse ya nzembo na bamama na bakoko bazolela. Na Wizkid avalide. Siko oyebisanga, grand prêtre lokwa Wizkid na ndenge monde avalide Mayday, alisiko mutu mo lokwa sele yo oyo oyelanga kombekombe, oyo oza mise local, oyo obetaka msu na banzonga na babar ya nzonga, msu obetaka na babar moko se nzonga, msu obetaka na bafete ya bana bakuli, tu viens à la télé, tu nous parles de Fally na bacritique moko boye, tant que moto azosala mieux que bino. C'est facile à critiquer, mais mpo bosala lokwa eza mpasi. Bon, toboyi te, mise nyonso azala na concurrent na ye, mais ce qu'il faut tosala concurrent Fally mpona yo ndomona ezala nani? Bon, concurrent Fally, c'était Ferre Gola à l'époque. Lelo ekoma nani kasi? Lelo ekoma su motu te. Lelo ekoma musique nyonso ya Congo contre Fally. Aza concurrent te. Aza suna concurrent te. Bango nyonso baza baconcurrent na ye. Donc bango tu basanga na clique. Contre motu moko. Contre motu moko. Maza mpe mwana bato ti. Yango sikoyo ekoma kopesanga mposa nalinge makasi mpona makambo oyo. Pourquoi bato nyonso basangelaka ye? Aza na étoile déjà. Biso nyonso tobotama baleader te. Omoni, mpo botama, mpo ozala leader, il faut uta na na libumu ya mama. Ozo comprendre? Oyebi ke leader ezala nini? Nga na famille na biso, na bato mosusu baleki nga na bambongo, badanger, bakendaka bapoto, mambo ebele. Ozo comprendre? Mais ere mosusu toye na likambo moko boye, so nga nalobi, ere mosusu parole na nga epese. Epese, c'est ça qu'on appelle un leader. Ozomona? Mais eza kaka te ke oza no leader te, otie baffle na yo, obeti musique na yo, ozwi mwa 4 fans, 5 personnes na yo ya bafan, oye olobi kokani na Fally. Yesanga lelo Fally akoma unité de mesure ya bamusicien nyonso. Namoni page moko batie nzembo ya Gali Garvel na Fally. Nga mosika na Fally na seki na bitala place Gali eza, tala place Fally eza, mais basali bango comparaison. Na ye moko Gali makambo olukeli, donc place akofanda ye mwa bandolela bokosanga bongo. Ah, nalandi Robino Mondibu, napesi ye mpenza bacourage. Alobi nga mpona finga Fally, na boyi nanga kozala prisonnier. Pourquoi kozala prisonnier? Bawario baza ebele. Donc ntango bawario bazala, soki ofingi Fally, babannir yo mbala moko, barejeter yo. Omoni stade de Martyr ya Héritier Wata, nga koso te, soki kaka alobi bien Fally, ninga otonda. Mais wana mpenza Héritier aza moto na tembe. Ah, kasi moto na tembe, moto na tembe akweyaki na se tembe ya nango na ntina moko te. Beta musique, bafani baya nde. Héritier aza moto. Wera, bafani nde bakola kala, bapapa wana bakola, bao batondisa stade wana, baza baje. Wera, tokoba bafani na bango na baje oyo bakoma lokola bafani ya Zaiko. Ben oui, bakola. Bakola. Nga na olobela biso nde na ba oyo baotala nga. Jeunesse ya lelo balingaka Fally. Balingaka Fally sur 100%. Fally aza na 89 000%. Yo warrior. Ah, donc 80 000 wana, yebisanga sikoyo 15 000 wana topotana nango. M soufer azwi 7%, Innocent azwi 2, Ferre nani, Héritier azwi 2. Lokabolela bango. Eza mpenza bongo, eza mpenza bongo. Oyebi esika namona eke Fally aza grand? Ntongo nake stade de Martyr na ye na 9 heures, namoni deya katikati ya stade plein. Plein ti tokóma 14 heures, stade bato baplace eza te. Débordement. Débordement. Enguma. Jusqu'au bamisusu babeti stade de Martyr ya butu. Baliboso yango na stade de Martyr eza soirée. Mais Fally babeta na butu. Te, bato bakotaka déjà, bavandi na moi. Emitondela. Déjà ekeye. Ezongi na nini? En tout cas, bolimbisa ngai, na stade Héritier tomoni oyo rasola komea na page na ye. Bato abiro Héritier, il faut botia baimage. Pourquoi oyo alobaki? Parce que oyo ayebi mambo ya stade ndenge etambolaka. Et puis nakoso te, soki stade ya Héritier ezalaki mpe tonge, tomona présence ya JB Mpiana na Werrason. C'est la honte. Lelo tomoni bachanger langage, mais Fally aussi aza Congolais, aosala fierté na biso. Fally ake abeti Banigéria combien? Aye nani abeti Banigéria boni? Parce que bato ebele batraitaka Fally d'orgueil, yango wana peut-être. Bazwaka nabi baresi, bazwaka succès Fally aza nango, bapesa nga nakosubela bato na monoko. Succès wana eleki makasi, je te jure. Donc toloba basuccès Fally aza na so, bapesi bamisie mosusu, bosala yango mpe lolenge wana. Débordement. Débordement ezala, basusu batuta bato na mituka na nzela, toyebi bango nde base comportaka. Donc voilà. Merci beaucoup. Presque na conseil nini opesa Virginie Manganga oyo azotala biso? Conseil opesa Virginie Manganga eza te. Conseil na opesi kaka, il faut asambela mingi mpo aza wana esprit de mort. Oyebi esprit de mort? Soki ozosambela mingi te, ekoattraper yo. Déjà kosimba drapeau ya Congo eza malédiction. Oza mwasi moko faut babannir. Eza lokola osimbi Fatshi Béton, eza lokola osimbi mobali ya mama Denise. Na respect, okosimba bilei ya mokonzi te. Basimbaka bilei ya mokonzi te. Et puis il faut atala nanu bande na ye bien, atala bana ye, atala carrière na ye. So otali bato nyonso abanda na bango carrière, ebele baa na mikili ya poto, ebele mpe bakendaka bazongaka. Il faut milobela: pourquoi nga naza kaka boye? Donc babiloko nyonso bato basalaka baanalyse te, mais mpona koluka makambo. Mais elle vit bien ana restaurant na ye, avoyageaka, akendaki Abidjan. Est-ce que Abidjan eza voyage? Est-ce que Abidjan eza yoka nga, yoka nga, Dubai, Abidjan, hein, nakonta yango te. Wana eza bavoyage moko faut ekóma na bacarte électeur. Yoka te papa, faut ekóma bavoyage moko ya bacarte électeur. Billet Côte d'Ivoire ezalaka likolo. Ezalaka likolo oka billet ya Europe. Eza Afrique te papa, eza Afrique. Eza même pas na billet ya Dubai, c'est pas la même chose. C'est pas la même chose. Bato bakende ovérifie, eza ndenge moko. Eza Afrique, Afrique. Akende vacances, bato baotraite. Te, oyo so osali malewa na yo nde okomisa nde c'est Thérésia. So osali malewa na omona bacommune, soki babandali bangiringiri, nde okomisa chez Flore. Pourquoi bato kotraite kakende ozakende momo oyakende vacances? Esali bien te. Ye mpe banda moko kala te déjà nayoka lisolo moko yaya moko ya journaliste mpe ya kala abetelanga lisolo ya Virginie Manganga, mais mpona kotanga nkombo ya yango mpe tosololaka te. Mwa kala mpe tobungana, mais toyebi na biso mpe bavia Virginie, mais tokoya te mpo tosala nini, tobeta mpo na miti. Nyonso mpe nafingi ye, bato mpe ata ye nde nini, moto akokanga ndenge aza te, mpo ye ndenge aza na asimbi drapeau mboka, moto akangi ye aza te. Moto akangi ye aza te. Donc ye mpe mpo tosimbela elamba. Babi Virginie akendaki kopa, akutani na wara. Bawara sikoyo bamelaka te kuba na ato te, ato te wana. Babi Virginie akoki olala te. Bon, vraiment, musique ya Congo esengaka bongo. Musique ezongi elengi, esali biso mpe. Kaka quelque part mpe komona emati. Te, komona emati te, komona etie boye. Eza kokita. Eza kokita. Bino nde boyokanisa emati na buzoba. Emati te, ekiti. Akwesi crédibilité ya biso ki bomwasi. Et puis moto azoloba wana aza marié, aza père des enfants, aza na bana na ye. Moto moko avanda ndako kaka, bauti okole papa na biso. Et puis papa na biso, star ya monene oyo ayebani na monde, mpo Fally ezaka na Kisasa te. Différence ezalaka monde na local, mpo bastar local mpe toyebi bango, bango baza balocal. Nesi aza local? Ah, baza ebele. Ata 3. Baza ebele, totanga bakomo te. Bango nde baza, baloba bakosalinga kontenga, bakosalinga, baza ebele. Oyo musique na bango ekatisa ata Braza te. Ah, wana okosi, Braza. Oyebi, pour ton information, na Braza bamatisi bapano ya baalbum ya Koffi Olomide na ya JB Mpiana. Mais Brazzaville yango abisinga bi Rolls, Fally aza motu mosusu, sans publicité, mais Braza mayday na mayday. Donc boyoka mawa ye. Nga parti na kokata bilamba te. Fally kosala biso boye te, monotonie na mokoko, tika yango, totiki, tolongwe. Ah, mama. Ma vie toujours compliquée. Hey. Depuis Muteba kenda, mi amore tila mwina. Pardon, boyoka ete, pardon Fally, eh, ah, mystique. Herman Ndoko depuis France, je te salue. En tout cas, Fally penza aza mystique. Makambo tout correct. Correct. Asota. Et puis asota baniveau. Fally aza star na ndenge nini? Omoni, kozala musicien, faut ozala na présence et puis kozala na niarka podium. Oyebi, Wera ezali na moment wana, ozongisa bino na histoire ka ya Wera. Oyebi, ezali na moment moko boye, Wera asala succès, so obima ba Wera na Kisasa bakotumbo. Nayebisaka banzoi. Koffi Olomide so azalaki, JB Mpiana était là, ozomona. JB Mpiana était là. Ozomona ke, mais Wera son azalaki nini na niaka podium. Et puis eloko wana babengiki leadership, eza babotamaka nango. Oyo oza no leader, tolala olamuki, obimisi banzembo, nolika to comme so leader, olika okoma rivalité afali. Parce que tobanga te, peut-être so dynastie eya awa na formule sete eza. Eloko eza te. Etopale. Nakoso te, eloko eza te na dynastie. Babi Ferre ayembi. Eloko eza te. Babi ayembi. Eloko eza te. JB Mpiana ayembi mpenza. Balle de match eza wapi? Merci beaucoup, tokomi na suka, mpo babi balle de match ezobeta pe te nde tozoyoka. Ezobeta nde te. Eloko te. Légende mpe kuna babi album boye boye boye. Eloko eza te. Tozele nano lelo ndenge akoleka na pa Claudiciar po aza na Paris, totala ye makambo nini Koffi akoloba, parce qu'on ne sait pas pourquoi album légende mpe ezobeta te. Mpo mais formule 7 ezali. Eza na marché. Eza na marché. Yo so omoni album moko boye, moto aosepela na 10 chansons teti nga, eh, nauti odécouvrir nini oyo, Bakalos. Bakala ya mbata mpe. Video ta niveau ya banzembo. Okolia chocolat après tout ça. Sl banzembo moko ozokaka, moto azolinga alelisa yo. So oza na problème, problème ezobima yo, maa miso ezobima yo. Oluki baraison pozwi l'autre là. Soki oyebisanga David anga. Tocritique, moni, soki tozoyemba boye, eluka na bando ocritique bamusique ya bato. Donc pour critiquer te, Fally aza fierté na biso ya Congo. En tout cas, il faut topesa ye chance ya musique na ye. Ya la popo. Ya la popo, moto atikaka bato te, moto abeta bana et puis aconvoka baparent. Asala makambo tout na musique ya Congo. Oui, adépassa RTNC, ayela biso disque d'or signifie banda na Wendo ntina mwana suka Innoss'B. Donc mingi oloba eza te, bafélicitation na ye. Et puis biso nga na côté warrior te, mpo naza nanga analyste. Bawarrior, il faut beaucoup prier pour artiste na bino akoba, mpo abimisa bino banzembo ya bien. Est ce que lelo tokoloba so Fally aza te na mboko nde bato bakoyeba valeur na ye? Te, bato bakoyeba valeur nde makasi. Et puis tozala na 2 jours ya férié oyo ezala te na Depuis mokili ezala. Depuis mokili ebanda. Bato osala férié te. Te, tosala férié te. 3 jours. Mais ce oyo aye kozala férié, parce que bajeune oyo babimisi oyo balataka propre, bakosupporte makambo wana te. Batandisi oyo bamataka talo ya bien, oyo bakotaka na barestaurant et puis oyo bakendaka na baparfum, voilà, bakosupporte soki afali te. Talaka TikTok mobimba, se Fally. Afuti TikTok okua. Afuti bango te, ayebi nde kutu bafi ya TikTok te. Mais tomonaka baartiste, tomonaka baartiste mpenza boye na film oyo ya TikTok baposte mpe. Mais sikoyo ye no namoni ye na fille ya TikTok te, mais aza na succès koleka bato nyonso na TikTok. Et puis faut koféliciter Fally, aza moto adécouvrir internet liboso, donc asalaka kaka makambo nyonso liboso na bango. Donc faut bondima ye. Abeti Stade de Martyr liboso cinquième génération, aye na disque d'or liboso cinquième génération, aza na banzembo ebele koleka cinquième génération ya français na lingala. Donc amérité place wana. Ba dédicace na otokabwana. Niki, eh, Niki. Niki Lele depuis Paris, euh, Muninga Nancy, Balobi, euh, Trisha Lemba, Babi Laura compresseur, autrement la diva congolais depuis Japon, Kashogi Trésor, ba voiture ebele, eh, Babi Batutu, Balingara Rolls. Ba ba mona bosani en tout cas, Dodo Koloka ndenge ezalaka po makambo afale kotina trop. Ekoti mwa mingi. Yeah. Voilà, donc c'est par ici que nous mettons un point final. Nous sommes arrivés à la fin. Mesdames et messieurs, c'était la Rolls. Tous les propos tenus n'engagent que son notaire. Yemoroyoana Solo Libiso Kitoko. Donc, merci à tout le monde. Vous nous avez suivis du début à la fin. Mon numéro est affiché au bas de vos écrans pour les remarques ou les suggestions. Likez, commentez, partagez. Faites-nous parvenir vos commentaires. Cela va arriver et puis nous allons essayer d'arranger là où il y a de petites erreurs. Et j'en profite pour dire un grand merci à Malik Arafat, Arafat Malik, Okenawapi, Arafat Malik, Mama Iketo Kamazi, Kamazi na biso ya Gilles Mwana Mputu, Mimi Ndume, sokoza Madame Foza Ande Mimi Ndume, Madame Christelle Olina, gros bisous na yo, Vanessa R. Wig, na perruque à solo pour la ressortir, Madame Vanessa Zawana, perruque originale, Vanessa R. Wig, et merci aussi na maman biso awa toza oza na besoin produit evimbisa basan bafete surtout le fille bobenga numéro na eza wana ekosala bino très bien. Donc quant à moi je vous dis un grand merci. Vie nanga Willy Claude Jama kulutu nanga Prince Tukuzu, napesi yo mbote tope quelque part ya fiston Koloke El Zapatero. Donc vous continuez de consommer l'album il y a artiste Fally Ipupa, JB Mpiana, Koffi Olomide, tous les autres. Donc je vous prends congé et on vous dit bye bye et portez-vous bien. Restez connectés sur Exemple Télévision. Merci à ma famille, Ferréol, Merdi Samou, Tanti Nora, Osé Baza, Giovanni Baza. Vous avez bel et donc. Je vous aime et puis nous avons Afia. Afia la Taylor. Afia la Taylor, gros bisous nayo. Portez-vous bien, bye bye. Ya sika eyi avec la nouvelle formule de la pommade Toza Awatai, une pommade à 100% satisfaction, une pommade à base de plantes naturelles, et là pour vous satisfaire bien sûr le femme, et là pour vous mettre en valeur, pour vos agrandissements de fesses, seins, mollets et hanches, la pommade Toza Awatai est là pour vous satisfaire. Et les hommes, on ne vous a pas bien sûr oublié, la pommade Toza Awa est là pour vos agrandissements et allongements de pénis. Nous sommes sur www.tozaawatai.com et le numéro des contacts 06 05 50 23 18 06 05 50 23 18. Soyez les bienvenus. Awa nzambe na nayebi te siko jour ya mokolo ozwa mbongo ekomi boye ndeni awa ka place makemba e bayibi nga mbongo. Nada, qu'est-ce qui se passe? Nasubi na bilamba. Nada, makambo mbongo sala yango awa. Namonaki ezalaka alobi te na yo tino osala nini oyo eza agence ya transfert nde napie mbongo nyonso nde. Nada, agence ya transfert na nzela. Abaki ekipe adresse te ezalango likambo ya mbongo ye moko. Ce n'est pas possible. Nada, moni moninga azwi mbongo. Napesi yo awa. Opiso tunguna bato biso baestoka biso mbongo na nzela. Bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre N'Djamena na Kambo. Yaya conseil eza gratuit. Omoni makambo ya bato ya nzela, botikela bato ya nzela. Mais makambo ya transfert ya mbongo, totikela yango FBT. Misala nde Kazinjo. Akemba e. Soki otie, bazwi. Soki mpe kuna batie, tozwi. Bazwaka kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Kitoko, rien à dire. Abonnez-vous massivement sur Exemple TV. Bato bolingaka nada encore ekomi ya sans perruque boye faut bosabone bosabone na Exemple TV. Ça Exemple TV. Babi bosabone ebele na chaîne YouTube. Exemple TV kitoko, rien à dire. Yaya nde toyokaka ba exemple à suivre, cette fois-ci Exemple TV. Soki oyebi exemplaire ya nzoto na yo yaya, s'abonner. Exemple Télévision, c'est vraiment un exemple à suivre. Il n'y a pas de polémique, il n'y a pas de conneries, il n'y a pas de. C'est vraiment. Eza na lignée, eza na nzela. Poso na miso ni nyonso susi emema ye baresi baza na biso na lelo baresi baza. Exemple TV kitoko, rien à dire.